Soki mpe nini zela mpe to utiliser yo. Mais azalaki mobali ya Therese. Asote akomi ya ngai. Ernest esopi yo. Ernest esopi yo yaya. Osopani bebe. Oza zeyi. Na mutu na nga non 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 jamais 25 ans jamais même 30 ans naosala yango te même 35 naozwa te 40 na pasi. Bambendre bakosakana nga te. So bobotama na bamboka, so bobotama bakote nini, oya ya osakana nga na Kisasa, Kisasa oyo okuti nga. Eh, botanga olobaki bayebi basekele na wana bango bazwa wana. Babimisa basekele oyo eza ya solo na kondima. Hey. Babimisa nga mpe nazwa oyo ya bango. Eh. Yele oh. Nga kutu eh, bakoya komema nga, bazwi likolo moko bapanzi koto, bazwi likolo moko bapanzi koto, bamemi nga nde mutakala mokolo na kobimisa yango ekozala mpa nde mutakala ezomonana na miso ya bato boye, bazomema ngai na ntina rouge oyo ezalaka na kati ezomona oh. Te nga ku seke na nga etali nga, nga mo seke na nga nabimisaka moso moto abimiseli nga ngo mabe. Oyo bakobimisela oyo oyebi te. Te te, ngai secret na ngai nabimisaka. Mpo natali émission moko tout à l'heure, balobi ke ndenge ngai secret na ngai nabimisaka na ngai ngaka na secret te. Oza sûr te ke babimisela makambo moko boko oyo te? Oyo wapi? Neti nini? Neti nini? Ke mobali azali mobali na nga na ndima so azalaki na ondima na ondima. Oh, wana nde omona secret. Oh, MK ne me connaît pas. Oh. Quand me connaît pas de. Oh. Nakondima kitoko à l'aise. Ya solo wana. Eh. Nga na lokwa bango te, bazosibana bazopupola nga te, nga nakondima. Na ondima. Eloko na nga moko nasukolaka yango nga moko. Ata boyeli nga mwana ya 16 ans ke nabima na ye, soki eza ya solo na ondima. Donc mwana mpe abimi wana azoloba garçon. Te, wana nde bautilize ye, akosi na ye, bautilize ye. Oyebi mokolo oyo nabenganaka Prince Lwamba, ozalaka kanda wana, kasi akenda nango te. Oyo akóma na nga rage ya kosakana te. Sikoyo parti na bango kuna bayebi eloko te. Bayebi makambo elekana te. Bayebi makambo eleka. Yo moni na expliquer yango na baémission nyonso. Ntina nini oyo ayineli nga, ayinela nga oyo soki atie motu micro kaka Gabriel, Gabriel, mpo nabenganaka, ayaki komandie, ayaki kosenga nga mbongo. Très chers abonnés Eyokani Télévision, napesi bino mbote mingi bisika nyonso bomesani kolanda biso. Merci na baretour bosalelaka biso ntango nyonso. Merci na baoyo bazalaka ya biso malgré les vents et tempêtes, bazalaka wana, batika biso te. Merci na baoyo nyonso basoutenaka biso na prière. Merci lisusu na ye moko mokili ya likolo na se, tata Nzambe oyo apesaka biso na bino pema, oyo asalaka biso na bino tokutana libaku malamu. Nga nabengaka kopresente bino émission, ezalaka esengo mingi mpo na ngai koya liboso na bino na ba nouvelle na ba invité ya sika na plateau oyo. Que Dieu vous bénisse de partout. J'ai toujours dit à mon Dieu de vous garder tout près de nous, parce que kaka ndenge tozo acheminer na bino lelo 26K, Dieu est grand, 30K kala mingi te, peut-être pe moi oyo kaka tokokisa 30K, mpo nazalaka na confiance ya lolenge bopartageaka, boyebaka, bokommentaka bisika nyonso oyo bokutanaka na video ya MK Eyokani Télévision. Nakoki kopesa mbote na baye ya ngai ya ntango nyonso: James Kemusa, mon partenaire le plus officiel, Y Abakouk, Chacha Chalamama, Marc Bikindu, Bobette Luzolo, olobi omira obokaka ngai sute nasala oyo nini eloko te. Mami Rose de moi, je te dis merci. Ma Flore, oza wapi? Ozoyokana te. Nake kopesa lisusu mbote na mama na ngai Alice Landu. Mama Alice Landu, je te cherche mama, nazomona yo te. Moto akokufa awa ozotala biso boye. Servante de Dieu oyo bino nyonso boyebi, lelo nazali koyeba kopesa ye lisusu mbote. Mama apesaka ngai conseil mingi, mama Gerda Kidinda, mama malamu mpe mama oyo azali kosunga bato mingi na nzela ya bareseau sociaux. Ebele baye bateyi liloba, kasi bapesi ya solo oyo ekoyeba kokumba yo na liloba te. Mais ye ateyi liloba silisi, asungi mpe lisusu. Nzambe mpenza asala yo bolamu mingi, mama, mpona bolamu oyo nyonso ozali kosala bato. Nazali kokende bongo, nakoyeba koboka bino progressivement mpo ezalaka ndenge wana. Le président de tous les Abakouk, babengaka ye bongo, président Yoshua Ngondi, naki kopesa mbote na maman Kati Kanika. Napesi lisusu mbote na Johnny Taye, mon ami de Pondu Endakala. Bozalaka ebele, heure moko kombo mpe ekimaka, me eyaka sikoyo na kobanda kaka kokoma pour que ebunga te. Naye lisusu na plateau na ngai koyambela bino moko. Bozosenga, bozosenga, bolembaka ye te, botondaka ye te. Botonda ye ndenge nini? Parce que ya sika eza kaka ya koloba ebele mpe ya koyeba koréfléchir na ye ensemble. Ezali naki kopesa ye mbote, ya Gabi Tumbatumba. Napesi yo mbote. Bonjour MK. Bonjour ya Gabi. Boni? Nazali na nanga bien. Condoléance nani. Merci. Ezoleka bien matanga, merci. Po aza mpe ya biso. Aza mpe ya bino. Matanga eleka bien? Eh, na ngolo ya Nzambe, matanga ezoleka nango bien. Tozela kaka corps ya ndeko na biso eya po tobanda baprogramme mosusu. Bambutu mbutu nyonso ezalaki, sikoyo c'est bon. Eh, sikoyo c'est Boyokani bon. ekoti. Boyokani ekoti. Loka bapesi biso déjà programme ndenge ezoya. Vraiment merci na mama Denise Nyankero na ndenge apesi biso mpenza opportunité ya corps ya Jani eya. Eye mpe ezoya mpenza na kimia, makambo nyonso to ezoleka na kimia mpenza. Nyonso eleka na kimia. Organisation eza bango, mama Denise azwi nyonso complètement? Tout, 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 tout. Ntina ndenge ekoya awa? Nyonso, tout. Ye moko moto akosala? Ye moko. Bongo seke exempte bino, bino bosala susu groupe te, eloko te? Te, toza na biso na groupe, mais groupe wana eza na cotisation te. Eza kaka mpona bainformation. Mpona kaka bainformation kaka, esuki kaka na information? Esuki na information. Ah, mais basali bino eloko malamu. Mais mpo ani bosalaki même démarche te na sortie ya corps ya Mira Yesa, mpo ebutaki mpe libanda? Te, tolelaki te. Bon, on dirait ekutaki mpe bango na koluka baélection na bamakambo ebele ebele. Ozomona, tolelaki na TVA ti, tolela na baémission na bino ti, tobengaki bakonzi, tobengaki, tomonaki motu te. En tout cas tomonaki motu te. Mira Yesa mpena bobundani bino? Biso moko tokundi, biso moko. Angola babundi, batindi, batindeli biso corps na mbongo na bango moko. Biso tozwi corps awa, tokundi. Oh, na nde bokende otika enveloppe, okende otikela papa? To kaka biso na mbongo na biso moko. Ah, Nzambe amona bino. Ni député moko, ni o relation, ni o boye te, biso moko tobunzi. Nini esalaki bon? Tocomprena te. Ah. Eh. Tocomprena so bokoka. Eh, mais tokoki ka, Nzambe asunga biso, tokokaki. Mais osalaki mpe kitoko, nasepelaki. Kitoko makasi. Namona ti libulu. Elekaki bien. Kotala kuna. Nake kotala, nasombi libulu. Donc c'est ça. Félicitations. Malgré bandimaka nga te. Bandimaka yo te poani? Eh, nayebi te poani. Oza sûr que bandimaka yo te? Déjà bayebisa yo mpe? Bandimaka nga te. Bayebisa yo mpe bandimaka yo te? Ah, nayebi nga moko. Bo natika nanga poani. Otika nini? Nini otika? Natika na mama akongolaka bambongo, makambo banini, natika nanga. Mpo bandimaka yo te, yango tika na. Eh, lokanga mpe nazala makambo makasi. Oyebaka me kozala makambo makasi? Eh, nazala makambo nga so oyelinga nkonga mpe nakuti so na biso mpe nko nga nalinga nasali makambo na nga, nasilisi ngai moko, nayebisi bino ke mbongo ebimaki boye, nasali boye, nasali boye. Siko so bokomi kosalisa ngango na makasi, na opesa mpe compte. Babi, yo olingaka nde contrôle te, bato batuna question te. Te. Bacontrôle ata ya mokie te. Te, mpo yo moto osenga te, nga moto naosenga. Zela nasilisa makambo tozosala. Soki tosilisi makambo tozosala, nde nakoyebisa bino ke mbongo ebimaki boye. Mpo mbongo leke totiaka na nini, liste ya nyonso ato azomona. Nyonso wabeta calcul, nakoloba ke tobimisaki boye, tosalaki boye, tosalaki boye, tosalaki boye, tosalaki boye, tosalaki boye, mbongo etikali boye, mbongo etikali boye, tokosala nango boye, boye, boye. Omoni ndenge ekendaka. Sikoyo soki bozoya na kisongisongi moko boye, neti bosala soki ndenge nini, ti makambo esila na koloba te, mpo neti ya Mirai mpe naloba eloko te. Ti bafinga mpe obouge? Naloba te, napesa mpe compte rendu te. Na suka opesa ye quand même? Napesa compte rendu te, napesa te. Eh, te te te. Obiki bato mosusu bakolobaka non, omeli mbongo. Te, yanga nini na kati? Nga mpo naosenga ata na meli. So ntango osengaka wana, eza ANTP etindaka yo? Ekasi oui, bakotinda ngai: "Gabi, esala boye, esala boye, esala boye." Nasali m songa motema malamu na ngai, nakepa na bango. Otambolaka siko na mbongo na yo moko? Na Mira Esa nakei, nayebisi bango: "Ah, makambo ya Mira Esa, tala, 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 solution eza te, boye boye, akundama kaka kuna." "Ah, kasi bon, zwaka ye." Nakotisi bato, nasa nasengi. Ok. Et puis Nzambe asungaka nga, so nabandi kosenga bongo, mbongo ebimaka ebele. Babangaka peti oyo. Oyo bato mosusu babimisaka te. Babi babangaka nde yo tumba tumba soki bapesi te. Eza kaka kosenga, ndenge ya kolobela, ndenge ya kosengela. Nzambe asala moto na ndenge na ye. Moto mosusu, Nzambe asala ye mpona Art de parler. Donc mpona asali likambo emonani. Moto mosusu akoki kobanda kosala boye te, ekomonana te. Akosukaka mosusu ba 500 $. Na bandi me ngai abimisaka ba 6000. Non, ya Gabi. Ngai azoyebisa yo. Na mira ye sokoma mpe ba 6000 wana. Oh. Tobimisa mbongo ebima te. Ah, po nayebi ke libulu Mbongo déjà ebima. kuna ezalaka solo, hein? Oui, mbongo ebima. Donc montant mpe quoi. Nabimisa mbongo. Oui, na papa bango mokili nakoki etikele mbongo bango. Donc nazelaka babosana, po tema baza koloba mingi, koloba mingi na baémission, epesaka nga kanda. Ah, epesa yo kanda, hein? Ocomprendre? Nga kuna ngai nazwa mbongo yango, tofuta na biso soki bureau, tofutela yango bureau, so tosala soki ndenge nini. Bozalaka na bureau? Mpo na bureau NTPC ti. Ezalaka koteni? Ah, na nini, na Éthiopie, na nini, na Victoire awa. Ah, nani. Ok. Kota Éthiopie wana. Mbongo bofutelaka bureau ezalaka mbongo ya bacotisation na bino? Te, wana cotisation te. Donc namoni eka nasala bongo po mbongo etikali na maboko ngo na olia yango te. Surtout bambongo ya mowei. Ah, ozomona nasili, tosili kaka mpenza, mais nabi te, aza mokolo, makambo bazopesa ba 20 $, bawa mpe ba 10 $, balobisaki makambo ya omona ndenge mpe kaka mbongo. Ozomona ti omoi navandaka na mbongo wana, ti nazeli mwana wana oyo azala na Ngola wana, bilobaloba alaka kei. Navandi mokolo nabimelaka ye. Akamwa. Nabenga te eloko te, nabimele papa na azozwa enveloppe, faut yoka bamerci. Mwana wana Angola abenga yo te? Andimaka te, babenganga te. Ah, bayebi na matata, babenganga te, benganga te. Atikalaka ya bongo? Eh, napesa ye mbongo. Papa, mbongo etikalaki ya mwana na yo yango, mais tika bilobaloba oa mokolo. Naloba ine mpe clair. Nde mosu mwana nde moto abandaki kolobisa ye. Naloba ine mpe clair, ozomona, c'est ça. Ok, ya Gabi, mais oyebaka quand même ke bato ebele, baassociation mosusu ezalaka tout autour, endimaka mpena NTPC te. Ezalaka nini? Etali bango. Biso ondimaka NTPC. Eh, biso ondimaka NTPC, eloko ya makasi. Bayebi bino boyaka kaka kunde ebembe kaka nde boyaka. Eza problème te. Bo makambo mosusu boyaka te pwani mariage. Kunde ebembe ndeni? Ke so kaka moto akufi kaka nde tomonaka bino. Makambo mosusu azobela, bapesa bango invitation, baboyi. Problème yango wana. Te, mais faut s'organiser, non? Ntango bomoni ke moko na bino aobala, ANTPC mpe koti mpe ebalisi mpe. Te, boke koyebisa bango te. Mais yo poza membre ya ANTPC. Te, bokotisa dossier ke no motu bo azobala te. Afo nde ku dossier mosusu bakotisaka na bango te. Oh, tosalaka kaka groupe mbala moko, tobandi kotya mbongo. Est ce que tonasinale bapapa wana te? Tokondana bato te. Tosignala bango te, bapesa bango mpe invitation te. Oui. Invitation mpe bazwaka te? Bazwaka te. Tokondane, okondane bango mpo wana. Sikoyo nde matanga eya, baassociation mosusu mpe ezoya, bosala biloko ensemble to bo association na association esala makambo nango na ndenge nango? Te, esalamaka na ANTPC. Kaka ya NTPC moto eza? Yango moto eza na contrôle. Bango nde bazoya wana, bakoya. Mais emonu vivant, moto babengaki Choisi Matata mpona mbongo apesaki. Kasi wana etali bango te. Wana etali bango. Soki baoya nango, baye nango. Eza ya famille ya Janite bo, eza ya bango, eza ya bango. Kasi par rapport à organisation, bino nyonso lokola baartiste, bokoki kozwa, bosangisi yango nyonso, bopesi. Kasi eza bongo, basali makambo, basali makambo, basali makambo, basali makambo oyo etikali yango, tosala nango ndenge nini? Bana Jani baza babimi 10. Bana Jani awa poto baza bavictime te. So mama bango moto asalaki mabe, bango bayebi eloko te. Fo bazongela enveloppe ya bango oyo mpe baza awa, bapesa bamama na bango mpe. Bakoya? Ozo comprendre, c'est ça, baoya. Bana poto baoya? Nayebi te so baoya, me nandimi te. Ondimi te so baoya. Ah, tolingi mpena bomoko ezala mpena na makambo yango, ezala mpenza liloba moko. Te, bomoko ekozala nango. Omoni, defi osala moto akimia, ozomona bango bayebi Emonu vivant baordre te, bokopesa bango baordre ndeni? Te. Po bango baa na kati te, baa na kati ya NTPC te. Te, bagroupe nyonso to oyo omonaka, bagroupe nyonso to groupe, mama nango eza ANTPC. Saisa azalaka na NTPC te? Azalaka na ye te, eya na problème te. Mais mbongo wana eza ya Jani, eza ya Saisai te, eza ya motu te. Eza ya Djani. Na bino bokende ANTPC eke nango, bango mpe baye na tour na bango. Eh, toyebi te nde baosala. Se bamoni ke bango bakoki kopesa na tour na bango, bango kaka. Banani te baza na ntina nango mpe te. Bamosusu mpe baza na ntina na mbongo wana te, batuna baotuna yango mpe te. Na ba réunion bosala baotuna yango te? Baotuna yango mpo wani? Bango baza nango kuna. Bango baza nango kuna. Bango nde baosorganize. Bango nde bayebi ke so bakomi nango awa, bayebi nini bakosala nango awa. Ok. C'est ça. Se bamoni mpe ke non, ekokende na ANTPC te, ekoleka na famille, bango kaka. Mais apparemment bango baopese koleka ANTPC. Pourquoi? Parce que bango na journée moko bakoki korecenser soki 16 000, soki 20 000. Ah. Bino fallait mama Denise ndaya, soki mama Denise intervenaki te, nayebi te soki tozosuka wapi. Oh, mais eza mabe te. Mama Denise aye kaka. Bino nde faut bose joindre na bango. Jamais. Mama Denise aye apesi mbongo, c'est tout. Te normalement, ndenge ndenge ezolobamela. Il fallait bino nde ANTPC bo se rejoindre na bango parce que d'abord de 1, ya Djani akufeli kuna. Bango facilement ba ba réunir mbongo ya ebele koleka bino parce que bino sans mama Denise te. Boko kokimisa te bosangana na bango. Biso awa tozwi mbongo, mbongo mama Denise apesi mbongo ebele. Koleka mbongo na bango. Bon, mama Denise telema te, telema te. Donc NTPC nde ba likolo. Bino bosali lolombo pa mama Denise, mais oui, tosali lolombo pe basali lolombo epa Chanty Matata. Biso so tolombi. Ya Gabi. Mais oui, biso so tolombi. Siko mama Denise aza mokonzi ya mboka. C'est ça le problème. Bakotia na bango ndenge moko te. Kasi wana lobi kasi fallait kaka bo se joindre na bango po bango nde babanda te. Il fallait te. Soki baye nde makambo nyonso ekosalema. Biso nga na yo na kata plateau to na eloko oloba te. Tozelaka bango le bakoya. Nde bakoyeba so nde bakoyeba so bakosala nini, so bakosala nini. ANTPC ekoki komikitisa liboso na bango pe te. Esimba te. Esimba te. D'accord. Se bango bamoni ke baya pe na ANTPC te. Etali pe kaka bango. Eke kaka bongo. Se bamona ke bazwi mbongo na bango bapesi na famille. Bango kaka. Se bamoni ke baya ba ANTPC te eloko esalamaki boye boye boye. Bango kaka. Moto aosenga bango ngo pe aza te. Moto azosenga bango yango azali te ya solo. Tikete molimo ya Djani Faye epema na kimia. Nyonso eleka na kitoko makasi. Mais mbutu mbutu oyo esalamaki entre na kati ya comité oyo baosala organisation, bato ya groupe Ngadiadia mpe bakoti quand même mitu. Ouais, mibale. Mibale nani na nani? Momo na Zizi. Momo na Zizi. Bango bazozala na bino mingi. Donc bozwa sikoyo décision ensemble. Ouais. Ok. C'est bon parce que esalaki mwa nungu nungu, esalaki biso mwa pasi. Mais likambo ya autopsie, po ani ba autopsie yango ebimi deux résultats. Eza nani? Pa babi kaka ba yo yebi te hein? Ba autopsie yango nazoyeba nanga te soki balobi nini, soki basali nini. Naotuna nanga pe te. Otuna te po ani? Oza na posa oyeba te. Ata akufi, ata tosala autopsie. Yaka bina poser question. Ata to basali ndenge nini, ata balobi ndenge nini, asa kei. Na poser question moko. Oui. Moto moko atindi. Nde toza na plateau, okopermettre nga kaka na poser. Te, problème eza te. Soki na tozonga boyi ko répondre na boyi, so na ndimi na lobi. Moto moko alobi natuna yo. Ozolela Djani Faye bien te pendant que obima pe na Djani Faye, mo olele. Na bima na ye oui. Ozala mwasi ya Djani Faye? Oh, mais na sifu na sepelisa bango ti bona sani. Moto alobi na ye bongo sikoyo funa sepelisa ye, na bima na ye oui. Abi ozolele bien te moto bima na ata. Te na olela te. Ah? Na olela te. Poni. E dépendre na ma ya miso nanga. Moto aforcer nga te. Eh. Soki ya assistaki le tozobima na Djani Faye. Eza mabe te. Ayi bosani ba une année, 2 ans. Ma bosiko tovandaki na ye kote nini? Wapi? Tozalaki na ye wapi? Mais ozoleleka likolo likolo. Ha! Baluki moto akobakisa babi Gabriel. Ya solo nayebisa sérieusement. Ah, moto neti nani? Eza mutu moko ya poto moto abengai nga. Eza na message yango kuna. Yo mpo ndimi yango. Te nga ndimaki yango na bi non. Soki ezalaki bongo tumba tumba alingi atumba mbala moko. Alingi aloba. Donc mutu moko ka question nayo kopoze kaka mpona mutu moko alobi. Te bazaki azaki ye moko mais alobi ke bato baoloba loba yango yango alingi. Ah lokuta mutu alobi yango aza te. Omoni bato baosaka na bino. Basola lokuta. Po bato nyonso tu soki okei na ba émission nyonso ezoleka moto alobi nango aza ni te. Mpe moto akoya koforce nga nalela aza te. Ezo dépendre na misu na nga soki eboyi eboyi. Soki eboyi eboyi. Yoka soki oleli nde esali nini? Soki moto aleli nde esali nini? Eloko te. Oh, soki nabimaki na ye, amobali kitoko te. Amobali ya basi. Aza mobali ya basi. Mabe eza te. Hey. Oh, bo moto akoboya Jani, oboya Jani mpo osala nini? A mobali kitoko. Kasi yango Tata aza mobali kitoko, mais soki ozeli mai ya miso na nga, oh, ekobima na volonté nango. Yeah. Kasi siko poni, kasi bosiliki ntango balobaka eloko bomi Jani yango oyo bosiliki, kasi poni? Te, nga asiliki te. Ah. Yo moni yango normal? Nga moni yango normal, nga asiliki te. Omoni yango normal ndenge nini, ya Gabi? Te, eza normal, lelie na humour. Jani aza humoriste, yani mosa lelie na humour, mabe eza te. Tozobosa biso, omoni tema, bato mosusu babotami na mosala oyo te, bazocomprendre eloko te. Aza humoriste, bakolele na humour. Omodero asali gag, o asasu ndeni, fo balele na gag, eza normal. Ngai ezolobela ngai eloko te. Fallait quand même bato nde baexpliquer la famille, parce que ebimi neti que famille esiliki mpona yango. Ekosilika mpona nini? Aza artiste, basilikela nde la brine. Oh. Eh, basi bakosilikela baartiste te. Ye Jani aza artiste, moto mosusu mpe akoya atuki ye, atioli ye. Siko bino bi famille bwando olobaloba kaka non. Baki mpe na bango te. Oh, bokufeli, bozala na se, bovanda na bino na se, bolobaloba ti kan. Ah, nalingaka famille ya Diana, hein. Kimia, famille moko ya limemia. Oh non, non, non. Matanga nyonso ti eleka. Ah. Ah. Eh, tomona mpe bavideo teke baoloba. Ah, okoyoka te, prière na prière. Wow. Ah, so bokufeli être cher lokwa Jani, wa bato akolobaloba te, eyaka ndenge mona banani, fo kova makambo nyonso botala na miso. Eya ndenge mona famille ya mama Shako nde bazalaka kolobaloba, kofinga bactere, kosala boye, kitoko te. Ya solo wana. Bien te. Siko esuka mpe na ndenge nini? Bien te, poso batikali bino charge, biso tosala mpe bambela te, bokokunda bibembe wana te. Na honneur surtout bokoka te. Oui. Ok, pour que maman Denise aya, il fallait bino botelema. Koloba wana mpenza olobi ya solo. C'est ça. Sinon félicitations à vous, hein. Bosali mpenza mosala po tobanda mituna so ya Jani akundami kuna, esuka Ah, ekosuka boni? Surtout mpona bana na ye oyo baza mpe awa. Bamona ata ye na suka, ata na cercueil. Banda papa kenda, 16 ans. Ozomona awumeli. Awumeli. Sans retour, retour ezozonga koli. Pasi. Eza pasi. Sikoyo bato balingaka bamona moto na TV. Ah, ah, nga sikoyo wana eyelanga te. Ya solo. Nge eyelanga te. Nga omoni kolela na nga, eyaka yango moko naturellement. Nga ata na film, soki ozeli ka otie Gabriel kote kolela, ozeli olinga na lela, eyaka te, bayeba nga. Kasi bayebi bato bongo bala mitema makasi, bato balelaka mingi nde bazala. Nga nalelaka te. Kasi bayebi ke bino bolelalelaka te, bazala mitema makasi. Balelaka mingi wana nde bazala mitema peut-être. Nga alelaka te, nalelaka mpo apamba te. So oya motema makasi, hein? Eh, ngai kozala nakufeli mpe tokufeli mpa na famille boye, bato nyonso baobwaka bakuna, ngai azwaka na maîtrise, naotala bango. Mais bongo nde mabe te, nde ebetaka bato batension. Nga aza bongo, nga alelaka ya kati. Nga azalaka bongo, naotala na nga bango tititititi, omona lere mona kofanda nga moko, alima miso ebandi okita, ebandi okita, nalelaka na se. To so omoni nga na mati seke mabe ye, ozo comprendre, naka bongo. Nga kozala teke namoni caméra na bandi kopumbwa te, nakokosa banani? Onalongwa nde nazalaka nakosa non. Bao bapumbwa bakosa? Oh te, eza moto mosusu ndenge na ye yango wana, mais nga naza bongo te. So osali yango seke okosa. Naokosa na nga, naza bongo te. Oyo esaka mbanga pasi, esaka mbanga pasi. Nazoyebisa yo, eloko ya koforce esalaka mbanga mpasi, nzela yango moko eya. Jani banda kufa, so na bino naleli te, nakosi, nalelaka mpo bana fani pabe na otala banini boye nde totalaka bainternet wana, ma miso ekitanga. Oyoki, ma miso ekita, donc eyaka yango moko, ekokitanga presque chaque jour. Soko tombe ka na video na ye. Neti naza na émission boye, soki ozeli nga, ozwanga te. Ok, wana ndenge na yo. Ndenge na nga, force te. Nature baforçaka yango te. Komona na video moko echoquer biso mingi, Junior Wende dire que la brune oyo azalaki mwasi ya Jani aza copine ne passagère. Junior Wendo nde nani? Musicien moko abima na La Brune, abi période wana. Wendo oyo azoyemba lokola vieux Wendo, Petit Wendo. Abi Oh, azala kaka na mboko? Aa, na Poto kuna. O, akenda Poto. Oh bon, aza pa emene ya ti? Eh, azalaka mpe mene. Nangi nasenga otiela biso mwa video wana, Josué, soki oza d'accord na biso, propose biso video wana ya Gabi ye moko, ayoka na matoi na ye nini alobi mpona La Brune na nini alobi mpona ya Gianni Fay, et puis on revient après. Donc La Brune, poyeba te kazala mana Gianni Fay. C'est-à-dire ngai nani? La Brune, oyeba mpe na bino tutele bacopine passagère, bazali bacopine passagère. Ye akanisa nga mpenza mobali na ye, mais aza copine passagère. Te, na comprendre na ngai, na comprendre na ngai. Ocomprendre nga ndenge oyeba ex ya mwasi te, mpo so na bi ex ya mwasi na otala, ah, po tout ezalaka na motu ti sikoyo. So yo ex na yo aza jo mo boye, soki après omoi te. Mais il faut koyeba, on a des copines passagères. Junior Wendo aussi, il a des copines passagères. Faut pas koluka kolatisanga bafardeau moko boye oyo nga nayebi motu na makolo te, Anelka. Te, je comprends, je comprendre. Donc c'est-à-dire bato balongola équivoque wana. Naza artiste musicien, donc je peux aussi avoir des copines passagères, et copine wana azokasa nga nde mobali ne mpenza yango ya solo. Mais c'est méchant. Poso dayana komopekisa kobenga ero te. Yo solo yo sikoyo okasa oza copine na ngai, mpo napekisaki yo ert, elingi elobake de base na ngai azali yo loko oza passager. Yo zela nga nde nakobenga yo, voilà. C'est choquant quand même. Moi na mosala na biso oyo, c'est pas choquant. Na ba TV boye efingaka Junior Wendo, eloba mabe ya Junior Wendo entre guillemets, ye azokatisa azoloba mabe. Ok, ta mosu oloba makambo yango ya solo, mais en oubliant que femme na yo azalaki ne copine passagère. Nazwaki ye na moment nini? Femme na yo atali ke montre oyo eza trop na valeur, mais eza valeur na yo te, eza na valeur ya Junior Wendo, aye kopesa yango Junior Wendo. Yo susu aka Junior Wendo mabe wana, makambo kotuna Junior Wendo te, kotuna yo moko na femme na yo. Tozalaka quand même mpe bato ti tasi jango ebandi ozonga lisusu, tozalaka quand même mpe bato. Femme na atali ke degré ya montre oyo eza niveau no te, degré ya montre oyo mpenza eza niveau ya Junior Wendo. Ah, yo yo lokola nabengani na ndako, zana nazwa nango napesa Junior Wendo. Ozotuna Junior Wendo. Junior Wendo abimi mwana mabe, abimi moyibi. Abimi, voilà, copine passager moko ayelinga eloko, abino chéri, chéri koko, chéri koko nde oza na deux fois te alinga. Mais après tozalaka quand même bato ti. Merci beaucoup, Junior. Ya Gabi. Ah. Après komona video? Esalinga mpasi, natali nazokamwa, eza avant Jani akufa to après? Likolo ka Jani akufiaka. Sikoyo oso wana ebembe. Petit Wendo. Ah. Moto makasi. Nzambe na ngai, ya pasi e, moto akufi, moto aza te na bomoi. Abi osisa bino baartiste nyonso, osisa bango makasi, andozwaka basi na bango. Azwaka basi oyo azozwa wana, baoyo asa azwi wana ka esili, baumela pe te. Ya Jani fa abanda maîtriser, abanda komérite bamontre cher te. Na ndenge nini? Mpo aleki Jani na nini? Aleki Jani na eloko te. Eza nde kaka mwasi akitisa ye ntina se, c'est tout. Liwa Jani epesanga kanda moko na ye biso mk. Tika boye. Moya kolobaka eza te, po mowei moto asakei ye ya na baliwa mosusu ezopesa okanda, ozo comprendre? Ya na baliwa mosusu epesa okanda, ya na baliwa moko lokola bacamarade nanga la joie, akufa kaka boye. Liwa na ye epesanga kanda, mposa kobeta yango fimbo. Akufa ndeni? Kaka likolo ya mobali, kaka boye, kaka likolo ya mobali. Tika mobali, sala vie na yo mosusu. Aolandaki. Lokola mobali azwaki mwasi mosusu, asupporte te, amoni ke bakoseka ye na Cape Town, omibomi. Amiboma. Otiki bana na yo, bana nyonso bakoma wapi? So baza ndenge nini, nayebaka te. Mawa, bana bazalaki combien? Bana bazalaki 4, on dirait 4, oui, 4. Oh là là, oh là là. Eh, okanisi ata bana Azalaki te. moto akolata, azalaki moto akolatisa bana na ye. Donc nalingaka kokanisa te. Camarade na mpe tozala swana ye nani, José, José Maïta mpe numéro na ye nazo comprendre te, tobengana te. José Maïta, soki oyoka émission, benganga nanu. Mpo nakendaki Afrique du Sud, tozotambola ngai ye na José Maïta. Balingi kolata basi ya poids, aza moluki mbongo yaya. Alingi te basupporte ke baloba ndeke mobali azwi mwasi mosusu, mobali atiki ye. Eh, ka likambo yango kaka. Nazoyebisa yo. Mibali baa na bala mokili oyo. Mwasi kitoko alata, ye ataka griffe. Ya kitoko wana. Nga ti nazalaki na Afrique du Sud, nakotaka bamaison ya griffe. Bango bato bakokotisanga bango na baJosé Maitara. Akwendaka boye. Ozomona, akendaka boye. Amiboma, amidiembika, amibwaka. Soki amela nini, toyebi te. Bana batikani. Bana kitoko, nayebaka te, surtout mwana mibale wana. Akata ye suki, akata ye suki, abenge Ndoya Gabriel. Akata ye suki, akata ye suki ya mwana kitoko. Bana baataka bagriffe. Otiki mpena bana na. Amemi bango, bamemanga na bamaison kaka ya bagriffe, bagriffe, baketch naza kosomba kaka ya bagriffe, banini na griffe. Donc bango oza no mpe courageuse. Ovanda te na bana na yo, kanisa ata bana na yo. Orgueil. Bato bakoloba. Osupporte te bato bakoloba ke mobali azwi mwasi mosusu. Mama, etalaka nga te, balobaka. Changer vie. Bakoloba kaka, bato ata osali. Loba na yo, boloba oyo bokoloba, mais ere oyo esi esila. Babosana. Mais basi babosana, osali yo vie mosusu, okolongola mpe Cape Town, okiti no Joburg. Obligé. Kuna déjà baza na facilité akotana na bapays anglophone makasi, okokende ata Londres, fani nosala no vina. Nga ndenge ayebisaka ngai, bai na nga aolongwa, azovoyage. Kino Londres. Aosala makambo, avoyage, asupporte te. Mwana mwasi oyo bazwaki wana azalaki mpe so pire petit na ye, so mpe po bazakosola mpe bien na fiango. Ozomona, asupporte te bato bakoloba. Omoni orgueil, parce que ebomaka, orgueil ebomaka. Obanga balobi. Baloba koloba nga te. Nga otetala nga te makambo. So tokabwani, tokabwani. Mobali wana, ye wana azovivre na ye, azo enjoy. Aza na, aza na mwasi na, bavai na bango. Bazo enjoy vie na bango. Bana atikaki ya mike wana, mwasi wana obokola. Heureusement mpe te toyoki ya babokolaka bango bien. Toyokaki ya papa, papa bango alingai bango makasi, alinga baje te. Gloire à Dieu mpona donc eza ndenge mwana baliwa ya Jani boye. Ah, sala vino mosusu, baliwa mosusu epesaka kanda yango. Mona bakote mosusu babetaka bafimbu. Wana pena ya solo. Ozomona pasi, pasi, pasi makasi. Nzambe ayoka mawa. Pasi, bato bango koloba na ya Jani boye, pasi. Petit Wenda wabinimize ya Jani lokwelo mosusu. Pasi. Ya Gabi Moura de la presse na arrestation na yo, omonaki yango quand même? Oui, namoni. Yo okoloba nini? Nasepeli ti. Oh, osepeli bakangi Mura? Oh, nasepeli nde bakangi ye. Oyo mutu na yo ti. Mutu na ngai aza rwandais te, aburundais te. Il faut avanda kimia na mboka oyo, atambola na kimia mboka, kotambola te abatamaka batamaka. Lokwa bakangi ye, basamba. Kangi lokwa assassin. Eh, abe problème ya te, problème eza te. Basamba lokwa abomi ne motu te, akobima ne kaka. Bamo makala. Eh, obima na ye kaka, eza na problème te. Yo oza na mboka oyo ozobanga. Soki abimi makambo wana nyonso esili, akomi otambola ne à l'aise. C'est l'essentiel, basilani, esili ti yagola ndenge aza kotambola partout alingi. Restriction eza su te. Obatama. Obatama te. Moko azali kaka kobatama batama mpo na nini? Akomi mpuku te, bakanga ye, akende prison, akobima na ye. Aza congolais, akosamba ndenge aza. Abomi moto te, asali aviole te. Eza kaka ke kofingana, koto bazofinga, koto mpe bazofinga, ya problème te. Kote na bango balobi, bango baofinga te. Te, bafingaka na bango. Bafingaka. Nga aza victime, bafingaka nga butu moi te. Nga aza victime, bafingaka nga heure nyonso, bafingaka nga l'heure nyonso. Baofinga te ndeni bafingaka, bafingaka mpe moto aloba na bango aza te. Mpo yo obangi na okangisa bango? Te, nabangi te. Obanga bango mpo babimisa basecret ebele. Te, nga ku secret na nga etali nga. Nga mo secret na nga nabimisaka moso, moto abimiseli nga ngo mabe. Oyo bakobimisela oyo oyebi te. Te, te, ngai secret na ngai nabimisaka. Mpo natali émission moko tout à l'heure, balobi ke ndenge ngai secret na ngai nabimisaka na ngai, ngaka na secret te. Oza sûr te ke babimisela makambo moko boko oyo te? Oyo wapi? Neti nini? Neti nini? Ke mobali azali mobali na nga na ndima. So azalaki na ondima. Naondima. Oh, wana nde omona secret. Oh, MK ne me connaît pas. Oh. Ka me connaît pas de. Oh. Nakondima kitoko à l'aise. Ya solo wana. Eh. Nga na lokwa bango te bazosibana bazopupola nga te nga nakondima. Naondima. Eh, eh, eh. Eloko na nga moko nasukolaka yango nga moko. Obomba Ata boyeli nga mwana ya 16 ans ke nabima na ye. Soki eza ya solo nakondima. Donc mwana mpe abimi wana azoloba garçon wana. Te wana nde bautilize ye. Akosi na ye. Bautilize ye. Oyebi mokolo oyo nabenganaka Prince Lwamba awa ti. Ah, nazalaka, Ozalaka, eh, nazalaka. kanda wana kasi akenda nango te. Ah, Oyo akóma na nga rage ya kosakana te. Sikoyo parti na bango kuna bayebi eloko te. Bayebi makambo elekana te. Bayebi makambo ya yo moi na expliquer yango na baémission nyonso. Ntina nini oyo ayineli nga, ayinela nga oyo soki atie mutu micro kaka Gabriel, Gabriel mpo na benganaka ayaki komandie, ayaki kosenga nga mbongo. Oh, abanda beta Akutaka matolo. bino awa. Oyaka babeta matolo, bongo ayaki kosala. Oh, ye alobaka elaka émission. Te émission te émission, quelle émission? Oh. Quelle émission? Angala ye apesa o mbongo. Émission na alingaka Asala émission. filmer. Nayebi te yango Oh, na. aye ye moko na alingaka filmer. Abaki ntango afandaki abaki cameraman na oyo na nzela. Lokuta. Anga beto matolo. Oh, Abeto matolo. akosenga cameraman wapi azoya? Abaki cameraman anga na nzela. Te wana mpo amonaki bino atala mpo naza ndeni abengai nga telefone na bino aza te to na osilika bino ozalaki awa. Molika matolo nde fo akangela okanda. Oh, asilika te. Oh, donc nde bokele mpe mo ba 10. Asiliki mpo ya nini? Nalobi nde na miso na bino. Ah. Pendant ke yo benga na bino aza na ndako te. OK, oye kaka. Oye brusque. Est ce que ezalaka? Te wana ezalaka te, c'est pas poli. C'est pas poli. Nakoza mpe naza na mwa mutu na nga moko nalingi Tovandi na biso, bomuta tiela mona bino nga te. makolo likolo. Yo ya kobimisa, oya kobimela nga brusque na ndako na nga, nga na to ba camarade. Na kamwe. Et puis ya matolo ezalaka. Oh, azalaki na nzala. Na kamwe. Osoki na nzala oke kolia place boliaka. Akoma kaka soki amoni mutu micro kaka boye. Gabriel Kombo ya asali Gabi boye. kaka. Gabriel asali. Rage wana eyaki eti na maboko. Micro ezolenga. Tikoloba boye. Naso yebi te. Micro eza kolenga. Rage ya kosakana te. Ou Sikoyo lokola mwa mobali wana azoluka na ye rôle. Aluka rôle ba. Azoluka rôle te po amonanaka su tali mwa. Azoluka rôle lokola mpe akoma scénario akoma ata mwa film. Batia ta Eh, ye. bautilize ye. Ok. Loba boye, loba boye, loba boye. Eh. Oh, mwana ngo mpe azala na Yo so entourage monaka nalinga mutu na nga mona ayeba te. Na kamwe. Yo so mona mutu azolinga mutu ayeba te. Bo bake kotala ma Theresia ke Theresia nde otindi. Balobaka ye na ye ye abima na Theresia. Mwana Kaka na wana. plateau na bango wana. Même plateau wana kaka. Mokolo bafingaka Theresia babi na yo bima na Ernest. Ma ouais. Mo nde bakotela. Eh. Sikoyo babaluki lisusu. Ye moko susu ba se contredire, ye moko susu na plateau. Oyebisaki Theresia ke alingaka ngai. Na kamwe. Theresia akufi te aza na bomoi. Bango mo oh, sikoyo oza mwasi mobali ya Theresia. Ngai nakeyesa su Theresia ke nalingi yo. Mwana te ebibi bêtise wana. Sikoyo bango mo bana wana ta baya koloba makambo ano ba parent te. Basala ba parent. Bo makambo azo assumer makasi bongo aoyeba. Bapesa ye rôle te, moto apasi te. Eh. Pasi ya na mboka yaya. Makasi hein, nzala. Chaîne yango mpe moko, bokokota combien de personnes? Bokokota combien de personnes? Eh, Nzambe. Oyo bazonyokola bino boye. Hein? Donc yo ozolinga mutu yo moko oyebi te ke olingaka mutu. Na kamwe. Yo mona et puis âge ya C. Âge ya C ya mokie. Ya makili eza nanu zei. Eh, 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 eh. Nga so asiki na loba bêtise. Eh. Na famille nanga bayebi nga supporter. Na supporter. Eh, supporter. Na supporter. Eza nanu zei moins âgé que Gaëtan. Tikoloba boye. Nazoyebisa yo. Non, aza moins âgé que Gaëtan. Oui. Nake olinga mbala bongo. Nga mpona linga mobali oyo aza moins âgé que nga na ba 40. 40 mata wana kosentir yo. Zei ya ndenge wana nga nakende wapi? Kosokola kutu complication. Sha. Esopi yo mpenza mabe Ernest. Esopi yo oyebi esika nini otambola moto asungo te. Oyebi te. C'est ça. Esopi yo makasi. Batindi yo loba boye. Yoka pe Prince Lwamba ngo azo aotya pe boye. Oh! Neti aoka Zila mo. zila zila zila. Gabriel alinga yo. Oh! Donc baosa théâtre na maboke na nini? Na émission. Na émission. Nga bana mike bongo na nakotya oka ndenge nini naoki kozei naomona Mais bapekisa ye bango mambo nazomona ofinga, toyokaki ozei bapekisa bango. bapekisa bango te lokuta hypocrisie Ah. bafingaka bato. Ah, bon tomoni ba bafinga eloko te, eloko te. Ah, c'est boya bato ba numéro hein? Eloko te. Balingi nde bafaire taire bino. Bango siko bakoma kosakana bino. Eloko nde boyebi te yango wana. Ah, ok. Bozoyeba te, bokoma te, bobanda okangisana. C'est ça. Bwana bamatière te, ata basupprime oyo boenregistre, boza nango. Toza nango ebele. Akasi. Bato ka baocalme biso. Akasi. Te, bosala bongo te, bozela te, bosala bongo te. Parmi kocalme nga mpe kuna na kati, nga mpe na kati parmi Nayebi. kocalme. Ntango tozalaka nango kutu awa, Ah. toolakisa, tala bapreuve, tala bapreuve yango. Oh, To parmi enregistre. kocalme nga naza na kati. Après Balinga biloko wana te. Ozo comprendre? So moto afingi yo mingi, lengisa ye. Ozo comprendre? Kotango te wana oyo abetanga soniki. Osambelaka? Non, osambelaka te. Lokuta, lokuta. Otika bahypocrisie pampamba. Balambi ye mpenza. Loba boye po kotisa scénario ou bien po koma scénario. Loba boye, loba boye, loba boye, loba boye. Ala ye na plateau, ye mpe akomi kotringale. Ake koloba Theresia, Theresia abenga ye, Therese atombokeli ye o te. Alobaki na yo te, eza ayebisaki bato mosusu, ayebisa bato ebele. Therese abi o oh, yo na plateau olobiki ayebisaki ngai, ngai nakufi Otangi te. kombo na Okomi lisusu kayebisa bato mosusu mpo na otanga ekomba bato wana te. Oketanga kombo na nga. Therese abi na enregistraki ye. Asali bien. Nakoyokiso yango, abi nakoyokiso yango. Il faut okoma sage, nyonso faut okoma sage. Hein? Nakoki mpe oporter plainte. Bien sûr, oza na raison. Nakoki mpe oporter plainte. Ye mwana wana Yo mwana moke, oza moins âgé ke mwana na nga, ke bana na nga. Ozwa courage ya Batomboki. kotelema liboso ya te ya koaccuse Ayebi mama te. mokolo boye. Ayebi Ayebi te. Ayebi, mais basaleli nde yele mosusu aza na mayele wana te. Mayele eza te, aza zobazoba. Avandaka na kuna na suka bamboka kuna. Ah. Oui. Hein? Eh, oyebike bato bana Oui. banduku baza. Nga kutu nakenda koyina ntina mwana oyo mobali oyo fâché. Wabe ye abetela biso masolo, bino abetela biso masolo, abi na biso ke non, fâché azokele zuwa, azwa mwasi na États-Unis. Fâché akoma koutiliser bato babengaka mwasi wana, balobaka ke ye baza basi na ye mpo makambo mwasi wana azosalela ye fâché, basi basalelaka ye te. Ceci c'est ok, azovanda na ndako ya fâché Ah, na non, Ngiringiri. tika boye. Nazoyebisa yo. Biloko bomoni fâché motu mabe. Oh, nga ata fâché liboso namoni kaka mwana mabe ke ozobebisa vie ya mwana bato. Tala mpenza, tala bato nde bakosela bato. Nzoka ye nde ndoki. Akosela fâché makambo. Bo mwasi ngo. Nzoka ye nde ndoki. Eh. Uh. Nzambe na bomoi, makambo ya théâtre ekomi boye. Oh. Donc bozi bofabrike kaka motu. Eh, ofaboye na na yo histoire na wana, bino eh. neti bokoma scénario. Soki kolinga mingi akosi te, nazala kolinga ye mingi, mais tant que mwana, parce que aza mwana, aza leki te. Ça, ezalaka mpe tosepeli na mwana moko mpe. Eh, nalingaki makasi. Omoni ke ah, ndenge aza boye, aza mpe na mwa mosala oyo nasunga ye et tout ça. Nakomi ko kobenga ye, tokoma nde bascénario. Ata mokongo na bimisi na monoko nanga teke nalingi yo, mais nake koyebisa motu. Mpo babanga oyo toni. Mais tokoma scénario, tovandi na yo boye. Oh, esopi yo. Kasi ya banda olula na ye yo. Nani? Nga mama mokolo boye alulelanga nini? Te, kasi ntango banda kosala koma scénario. Te, makanisi azalaki na makani, akanisaki. Ah, nde babeteli. Nde na te, nde nalingaki ye mingi, akanisaki sikoyo kine. Ah, eh, ok. Naolinge na ndenge ya mwasi na mobali. Omoni makanisi oyo ebomaka oyo moto azokanisa te, ozokanisa yango, yo ozokanisa yango, zela motu aloba ye. Aloba na oke yango. Makambo so ezalaka, omoni nete ozotambola kala, mutuka moko etelemi, emema bino, yo oyebisi kokota liboso, ok, balingi Oyo moto atikali. akoti na nsima. Nga na vie nanga nazala toujours sage. Neti azali nanga lolenge oyo totambola, soso mutuka moko etelemi, namema bino, toke, naza ovanda na nsima, à moins ke ye moko aloba nanga te, nasepeli nde na yo, yo kota Kota liboso. liboso, ok. Bawela kondima présent te. So na babengi yo te. Nga namona matonge, nga atimba ti ne grandi matonge, mona couloir Madiako, lokola ma 54 bakunda motoli nanga na lokola ma 54. Nabotama ya kosielumuka, ya kosanuka, bambendre bakosaka na nga te. Nakamwe. So bobotama na bamboka, so bobotama bakote nini, oya ya osaka na nga na Kisasa. Kisasa oyo okuti nga. Eh. Botanga alobaki bayebi basekele na wana bango bazwa wana. Babimisa basekele oyo eza ya solo na kondima. Hey. Babimisa nga mpe naza oyo ya bango. Eh. Yele. Oh. Nga kutu eh, bakoya komema nga, bazwi likolo moko bapanzi koto, bazwi likolo moko bapanzi koto, bamemi nga nde mutakala. Mokolo nakobimisa yango ekozala pa nde mutakala ezomonana na miso ya bato boye, bazomema ngai na ntina rouge oyo ezalaka na kati ezomonana. Oh, tika boye. Nazoyebisa yo, mokolo yango mokili ekozala te, mokili ekokangama. Eh. Soki omeki kobimisa eza bongo. Eh, ekozala, mokili ekozala te. Oh. Non. Eh. Pardon. Nga secret na nga baoyo bande ya mibali. Nakonzima. Nga mona naloba na mission no te, nabima na bato comédien. Nabima na bacomédien. Bima na bacomédien mpe ya ba moins âgé Na te. Jamais. Soki moins âgé kanga nayebi so awa loba peut-être ba 4 ans. Suka ba 5 Eh, ans. jamais ake kose rabaisser na bana mike wana te, bapoussière apamba wana, jamais, jamais. Bango balobi ke bokoka kos'organiser te na vie parce que boni bokolaka bapasha trop. Te, nga azala na pasha, nga naza organise, nga na bana nga mibale, naza organise. Moto aza organise te azala lokola nga te. Ça, c'est vrai. Très organisé. Et puis naza moto ya lolendo te, naza moto ya Oloba, kimia. Naza te ke bamona nga eloko ese esila nango, me bamona nga kaka Tika boye. Soki ndenge ni te, nga na bongo te, nga na moto ya kimia. Makambo nanga babi, si tu veux vivre longtemps, vis caché. Naza moto ya kimia, nakokobima na nga mpe kaka naotambola na nga, naokende na ngai. Ye moto aomona apelaki mfio azosouffrir, azangi ata 100 $. Eh, bongo eh, bongo nga azalaka bongo, nga azaza mapeka te, non. Mais makambo oyo kolingana entre bino, yo Mapeka tika mapeka, mapeka, mokolo okokufa, ekosila AVC. Na biso. Mama, nazala na nga boye. Ekuteli ekuteli nga na boye, mokolo mpe ekosila, naza kaka boye. Soki mpe nazwi, naza kaka boye. Nga nazalaka kaka ndenge moko, nazala nango, nazala nango te, nazalaka le même ya te. Bato balandaka nga na nsima te. Tu souffres. Bato bakotelaka kotelaka yo. Ozosouffrir. Makasi. Mosu mbongo etikali nango moke, ekomi ya calcul, mais oza obligé osala yango kaka. Omesanisa bango bongo. Oza obligé osala yango kaka parce que ekenda déjà bongo. Mabe. Souffrance, eh? Hein, mabe. Oza mpe na bafamille, kanisaka bango mpe te. Eh, yaya. Famille ekemba yaya. Eh. Yoka lolendo ata yo moko obike. Yaya. Famille mpe basepelaka te ya bongo. Yango moni baliaka biso na bafamille yango. Ya solo na bazobomaka biso. Bazolia biso pla balie yo. Okei ka ofele bo. Oh. Ngai te, yaya. Ya bino, yoki olobi bosalanaka makambo ya saleté entre bino. Eh. Bona kosi misu baocontinue yango ti lelo. Ah. Eh, ti baosala lelo ya moi ya lelo. Oh. 2024. Oh. Baosala na bango. Ah. Eh, boponi babalanaka te kasi. Basala sese te. Na kosala sese na soki obali na officiellement, ovandi na bino. Officiellement nde? Oh, bobalani mpenake, bosali mariage te. Boso ozalaka na deya na moto mosusu, osala yango kaka sete. Parce que moto yango akoki yo te. Ah? Moto yango akoki te. Bosiko so neti bovandaka, ozalaka na eloko te, ozalaka kosouffrir lero, ozalaki kokana ntango ozwi mwa un franc ngo boye mpe mobali yango akotika. Atengami yo kaka. Ntango okoluka ye, ye mpe aondima te. Faut tocontinue kaka. Aondima te. Eh, andeki kalutola soif ne. Ah, yaya. Bacopine passagère kaka. Bato bazosala bacopine passagère eyali. Oh. Bazosala na bango ti lelo. Na moi ya lelo ya 21. Bazosala na bango. Ya Gabi wana, oza oza sûr? Ah, to biso totika, biso totika kala. Totika makambo wana, mais bao baocontinue yango bazali. Balingi kokola te. Eh, oyo baocontinue yango bazali, zuwa mpe makasi, babomi mpe famille, baza. Oh, ya solo wana? Eh, baza eh. Makambo ya na théâtre, eh? Bazali. Biso ozwa baconscience, totika, tokoma ovanda na ndako, oke église, ozongi, oke mosala, ozongi. Ozoyoka? Eh. Baconscience tosusu, baconscience toboti bana, bakoli. Ozomona ke olingi susu mwana mono na buzoba te, mpo aloba no te ke yo mpe osalaka boye te. Po ntango Autant ogangela reprocher, ye, aloba ye pa reproche yo te. C'est ça, ozomona? Oh. Tobondela, toyesaka Nzambe epesanga sagesse, intelligence. Hey. Heureusement obota mwa deux bana na yo. Eh. Po soki te. Nadiembela bango yaya. Eh. Po soki te Nadiembela ero wana. internet olingi omona Eh. makambo na yo. Surtout nga moto ya bilobaloba oyo. Nayebisi yo. Eh. Eh. Pardon. Nzambe abolingo. Eh? Nadiembela wana yaya. Nafingama na bomwana. Ntango oboti Soki moto bana. alingi nga, eh, na bana mibale. Moto. Akei. Tokomi obomba mwana moko, obomi mwana moko, olabimisi. Otikaka mo. Eh, kozanga koyeba oyo. Obimisi mwana moko. Mposo otie mibale na ba age tozalaki Eh, nango. mwana moke. Mibale yango mpe bana mike. Eh, Donc akimi yo. akimi ba, bamoni So, charge. oke mpa na bango. Mwana abota bana mibale, oyokeni. Donc ozomona ke moyen eza te. Eza te. Na ba camarade alongwa alinga mwasi abota. Eh. Tosouffra te. Tosouffra. Lelo oyo tobimi balongi te. Lelo balongi oyo balongi. De babona ovandi calme. Kimia. Kimia. Mokili makambo ebele, Nzambe na bomoi, Oh. Nzambe na ngai. Atika nga kimia. Navandaki na ngai awa, naboyi na nga baproblème. Bazofinga, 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 naboyi na nga baproblème. Tokufeli Jani, nafanda na nga na kimia. Bomoni nga nafanda na ngai awa. Bato babenganga baémission, naboyi na Oboya ngai. kutu. Nafandi. Mais ye na rage oyo nabenganelaka ye awa, alingi kotika nga te. Bongo ayoki shalom te. Shalom, shalom. Ah, Botika yaya. Ake koluka motu. A créé. A créé ya lokwa soki akendaki koluka ando okotisa film, soki mpe akendaki kosenga bango bando okotisa film, soki akendaki kosenga bango rôle, soki mpe nini, bazela mpe to utiliser yo. Mais azalaki mobali ya Theresia. Soit Asote akomi ya ngai. Ernest esopi yo. Ernest esopi yo yaya. Osopani bébé. Oza zei. Na mutu na nga, non, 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 non. Non. Jamais. 25 ans. Nayebisi yo. Jamais. Même 30 ans. Non, ça yango te. Zwa te. Même 35. Na ozwa te. 40 na pasi. Na pasi. Pe na naza na mutu nango te. Calcul no eza wana te. Calcul nanga eza wana te. Po oya koliaka nga mbongo na nga. Eh, oh, aolia yango kitoko yaya. Asiso yango pena ye moko ondi. Eh! Che, mbongo na nga ba projet. Ba calcul no ya kitoko Eh! nango. Yaya. Pardon. O mama na biso azobela. Nga mona na carte ya Mama Denise. Yo pesa nga bakalki mama ya bino, o mama so azobela. Oleki na nga kuna aza kombolibela. Eh boy. Eh! Osombele na elamba. Ah! Po kolamba ete azala mwa propre, azala mwa bien. Po sombele mwa Nga elamba te, mwa. wana te, nga te na boyi. Na sentiment ya nini? Ya lobeso Eh. kaka. Sha. Be bango bakoma koteka yango. Koteka ni? Lobeso. Lobeso nde nini? Kasi sentiment wana ti yango bakoma koteka. Na bandi yango lelo sentiment ngo. Yoyebi age nga na bota. Nasali makambo ya saleté trop. Ya solo. Nayebi sorte nyonso. Donc moto akolengisa nga aza te. Nga te, nga moto akolengisa nga na makambo wana aza te. Babi ya kala eza différent na ya lelo. Te, lokuta. Bango bazobebisa bavi na bango kotiaka babiloko bazotia wana. Ya kala ezalaka ya naturel. Ya kitoko. Bazoboma nzoto bango so me obimele briske ya kokoka te. Eh, faut abongama. Eh, faut abongama atia biloko na ye. Mawe? Basi bakufi kufi te. Bakufi kufi mikongo, bana mikongo te. Tikoloba boye. Na so so bana mikongo te. Oh. Ba jeune oyo toomona baza na mikongo te. Batiaka ba biloko. Babaka baka. Eh, mikongo ese ekufi donc soko atia yango te, obimele briske ya boye ekoka Akoka te. te. Mais ba oyo ya biso akala eyaka bongo te. Matin, midi, soir. Ozolia kitoko. Debout congolais. Bio, bio na bio. Bio na bio. Oh. Mikongo ese ekufi kufi bango. Nga bato basala basala ba sentiment na bango wana mwana wana asalaka boye nga nazalaka nango te. Kaka nango te. Banda kala d'abord nazalaka nango te. Eh. Po bato nyonso baboyi yango babi oh te makambo abobeta bato mosusu mais Eh, nga kaka na ba Baboya te. sentiment wana te. Na nini? Eh! Bakosisa nga mbongo na nga napesa mwana nga mbongo te nake opesaka yo. Nayebisi yo. To akokabola mbongo na nga na yo. Natonga malembe malembe te. Eh! Yaya. Ya nini? Ya beauté na ye. Nayini ye te. Mais nayoki ye mawa. Ya nde ba manipuler. Nde ba manipuler ye. Sikoyo naye ko comprendre que Fache azalaki na raison, ye nde aza mabe. Na comprendre yango sikoyo. Po moto avandisi yo na ndako na ye, apesi yo chambre. Yo balukeli yo lokola ozwi, atiaki yo na ye mpe moto abenda yo, apesi yo ba rôle. Obalukeli yo lokola ozwi mwasi na États-Unis, ye azoyokela yo zuwa, nde bazosalela yo makambo, Ba dépenses. ndenge bazosalela yo ba dépenses, okomi kotinda bato babesa yo libala na yo. Fache moto aotinda. A mwana mabe. Moto oyo andimi kobokolo pa na ye, c'est Biso pas- tozondima. Tokanisa yango ya solo. A mwana mabe. Lelo nde ocomprendre yango ntango omoni. Lelo nde na afongoli comprendre mbuma yango miso mpe azoloba. tosololaka bien. Oh, bosololaka na bino bien. Oh, nazoyebisa yo te. Tosololaka bien. Ata mokolo moko te nabimisa monoko na ngai oyo. Ata mokolo moko te. Mpo na motu na ngai eza te. Balambi ye mpenza. Loba boye, créer ngai ata bo ata ezalaki ya solo. Na ngai naloba oui. Eh, So na ngai so nzoto na ngai moko, eh, na ngai nandima. Ngai ndima makambo. Ngai abangaka te. So likambo nasalaki yango na kondima. Kasi moto aloba apesa ba preuve kasi. Eh, apesa ba preuve. Oh, ayebisaki bato. Donc ngai nayebisaka kaka bato. Nayebisaka Bino kaka baye bato. bosololaka. Eh, mais tozalaka na ye. Tosololaka na ye. Tokoma ba scénario esika moko, mais nayebisaka kaka bato. Ye moko noko nayebisa ye te. Bazomona teke azokosa. Tovandaka na yo. Ata na telefone nakomela Eh, nalingaka yo. Tosololaka. Mso abenge mpe, eh, Ernest, namoni okala, eh, okenda wapi? Mso ya Gabi, eh, ya Gabi nini yango kaka ko? Tosololaka na biso. Normal. Osuti Ndenge komona te. ozomonana te. Ndenge ozoyokana te. Tosololaka na biso bien, nasutuka kaka boye na TV kpa moto afanda. Yo moko ondima te. Yango yo moko moto atombaki na video yango to batindelaki. Nga te Yves. Yves moto atombe na video. Aye alakisi ngai. Eh. Nga te. Donc so Yves te me nayebi na nga pe te. Kuna ba osa so yoyebi na. Eh. Nakomona pe napesi ye pe mbote. Ok, abomaka. Oh, YouTube kotala bandimi yo te yaya, bandimi yo te en tout cas na ba fani bayebi nga penza, bandimi yo te. Bandimi yo te. Yaka bi video moko ezotambola mikolo ya garçon moko ayembi, abi alembi na ye ba, ba jeune fille mitu pasi, azwi na ye ba mama. Parce que bizarrement ba mama yango batie na kati ya clip wana. Eza nalingi technique ekotiela biso ngo ekanga son. Eza maman top. Epela Fati Melanga. Moko na nazoyebi pena bien te. Balati pe bilamba ba mama ba obina ba ke basali soni. Ndeni na nzembo ya bongo bango ba artiste yewe ba ba mama bazo respecter bakondima mwa mwana moko moke ayembi nzembo. Nalembi na ngai ba jeune fille nakomi na ngai na ba mama, mama sokolaka nga makolo, mama sa ba siko ba ba mama bazo bina liboso wana ba mama wana ya théâtre. Ebimi mikolo oyo. Natali yango te. Eza mabe to eza malamu? Bazwi yo soki basengaki ofigure mpo olingi ofigure. Hein? Oh, kasi alobi na vérité alembi ne balembi ne bana ndenge ba mama sikoyo tosala nini? Tozwa ye te. Oh. Oh. Bozwi na bino ye? Tozwi ye te. Boadopte ye. Toadopte ye. Oh. Alembi na ye alingi ne ba mama sikoyo. Ye mama sokolaki makolo. Eh, mama tendre. Anikaki na mokongo. Mama tendre. Eh. Nazo azoki mpo lingo okenda o. Ngosala clip yango. Eh. Babi ke e véhiculer message ya mabe. Message ya mabe nde. Po ye azoloba ke aza mwa jeune garçon azaka na ba ba âge ka ba Ernest wana kaka ba 25 ans. Azali sikoyo nzembo alobaki ye alembi ne ba jeune fille, alingi ne ba mama. Batie pe ba mama ba mama oyo alingi wana, ye alingi bango te. Te, sikoyo batie bango bazo illustrer. Illustration wana sikoyo ezopesa, ezobebisa bino babi bino ba éducateur ya ezoseka ndeni bokoki kokota na nzembo ya ndenge wana. Eza makelele fort, nani oyoki yango te? Po omonake nayebaka nanga makambo te, navandaka nanga kaka boye. Bango batraite bango bamama bapasha mpo bandima eloko ya ndenge wana. Ah te, bama bapasha te. Bino bakei na bango kaka kosala mosala kaka, bakei na bango kaka kosala mosala, bapasha te. Donc eza na biloko boboyaka mpe te ke babengi yango okei te, olobi ke te, oyo message oyo otindi ngai nasala oyo eza kitoko te, na kosala te. Ah yaya, eza nzembo te, ya nzembo babengi bango, eza eloko na bango te. Babengi bango, baye na bango kaka, babini na bango, bake na bango. Omoni mabe nde soki bango balingi ye, c'est ça. Ok, eza na nka illustration kaka ya pamba. Donc tokoma okoma na biso na suka mpena. Question na nga suka wana, kende yaka bi batangi bandeko oyo osalaka na bango mosala moko, entre autres Dudu Suku, Omar Kabongo, Tonton P, ke baa bapede. Nzoto na bango moko te. Oh. Oh bongo, kasi se moto ya bato baa balesbienne, etali bango, nzoto na bango moko te. Oh. Se bato mpe baa bapede, nzoto na bango moko te. Donc ekoma makasi na mosala na bino? Oh, bongo yo kobenga ye kaka, obandi koloba ya moto aza pede. Sikoyo eza vie na ye moko te. Baza bamarie. Eza vie na ye, eza vie na bango. Sikoyo toloba nini? Bongo nakoki koloba moto ke eza mabe kaka mpo moto alobi? Est ce que moto alobi akanga bango na mobali nini oyo bazocukana? Eh. C'est ça les problèmes. Preuve eza nango te. Yango nakataka na mokuse. Olobi nanga likambo na bia nzoto nanga moko. Otokende débat milai milai. Te, non, c'est justifié te. Eh. C'est ça. Balobi oyo Dudu Supu akabani na mwasi ne. J'informe à tout le monde que Dudu Supu na mwasi batikali okabana ata Bakabwana te. Baza ensemble. Bakabwani te. Mwasi wana ayebi YouTube ndenge ekendaka, ayebi internet. Ndenge abima na ye mpe na ndako te, ata oyo une semaine abima ta na ndako. Aza na ndako na ye. Mais na YouTube ebima asala 3 mois libanda. Te, tiki avaa na ye, aza abima na ye te. Ayebi ke Dudu Supu aza artiste. Ata bopublier ndeni, artiste amuta matolo, akosala mpe likambo oyo azalaki nde kobeta matolo. Azwaka récupérer mwa soke na ye, asala ni mama. Bakutana te mpo bacukana te. Ozomona, eza kaka conseil na bapesa bandeko nyonso ya mibali, basalaka biloko wana te. Bazopublier bato du jour au jour. Yo okoki kolinga te osala biloko ya ndenge wana, non. Mais vidéo mpe emonani nano te. Biso toyoki ka, nga mpe nazokaka, balakisi video, balakisi nzoka eza te. Poso ezali mbesi ebimaki. Mpongo na bibola kotindelanga video yango, nazomona. Te, te, video eza te. Balobaka kaka video ezali, mais video yango bimisa, eyebima. Bimisa, ezobima pe te, c'est ça. Yaka bi tokomi na suka, mwa liloba suka mpona émission ya lelo. Toza kaka na matanga ya Jani MK. Tozolela Jani, tozolela Jani, mais makambo eza kaka baoyo mosusu bazoluka, balingi tolela Jani malamu te. Bazoluka baproblème, ozomona. Mais tokomona bango wana, mais ce n'est pas le moment ya kosala bamakambo oyo baosala wana. Ce n'est pas le moment, parce que tozolela nano ndeko na biso. Atiki biso na age ya bien, akei, azongi koli, atikala koya te. Ozoyoka? Donc makambo ezosalama eza pasi, mais bokati na sembo aza kaka Yesu Masiya. Ye nde akitisaka moto nyonso, parce que moto azala likolo na ye azalaka te. Nzambe alingaka te moto amata likolo na ye. Akobanda kokitiso kaka ti omona okitiso na se. So ozoyoka te, ozo comprendre? Eh, eza bongo. Kokangisa motu eza kozongisa honneur na yo? Eza eloko te. Kokangisa moto eza eloko te. Babi so ntango bato baloba na bacommentaire na mambo ebele, oyoka tokangisi ye, ake makala, mais akobima kaka te. Abimi, mais aza nanu kuna. Te, osala eloko te, aoyoka eloko te. So nde boza bino bakuku, bosombela na bino bato bachambre, moto afandi na ye, aza nde na kimia ye, na oka lokola akende voyage, akobima na ye, ake lokola akende voyage. Eh, nga akovanda te bautilisaka nga jamais. Eh, bautilisaka nga heure nyonso to. Non, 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 ekomi mabe. Ekomi bien te. Ekomi mabe. Baninga basi bautilisaka bino ndenge wana. Eh, pardon, hein. Ezala nango depuis kala to? Makambo oyo ekomi mabe makasi. Kala ezalaka te, eh, makambo. Eh, nga avandi kaka moto oyo utilisaka nga, sala boye, sala boye, sala boye. Kasi apesi yo 50 $ na ye, 100 $. Ah, nde nini? Luka ngo ti, luka ngo. Omoni nga, to moto amibengaka mwasi, eh. Luka. Obligé mwasi faut. Basakana na yo te mpona bambongo ya mike. Eh, nga koya omibenga mwasi devant nga te. Eh, eya pasi, eh. Na mawa. Pasi na mawa. Ozalaki na comportement na yo, baolati so comportement moko boye. Soki ya biso so tofingamaka, biso tu tozofingama. Ntongo, midi, poko. Ntango, midi, poko. Nga kutu kofinga omoi pa mwana mobali avandi na plateau, aofinga nga mpenza ya mabe. Afinga mwana. Ba mibali nyonso baosilika, me nabeti mpe yango eleki nango, eleki nango. Ozo comprendre? Eleki mpe nalekisi yango, eleki. Mais ye nde akosubir kwa conséquence, parce que nga, ntango nga nazobondela Nzambe, na otya o na kati ya baprière na nga. Ofunde pa Nkolo. Eh, okoprogresse te. Obanda ovandaka na plateau wana, na kiti wana, ozwa monene wana, libumu monene wana, motu monene wana, ti okosuka mabeka na kiti wana. Okoprogresse te, ozala ebosono. Okozala ebosono. Ozokanisela bato, osangela bato Eh. mabe. Okozala ebosono, ekolia yo nzoto. Tikalaka moto ya matolo. Eh. Okozala mpenza mwana mobali ya likolo kilo. Makasi. Na basi na bino mpe ya makolo kilo. Bakoka na bango, na bango bazonaka bongo. Émission esili. Mbote mpe eza te. Eza te. Désolé. Donc bo comprendre que teneur emati. Merci na ya Gabi na répondre na invitation na biso. Ntango osala mabe, kanisa. Oh. Oza na bana, oza na baleki, oza na bandeko. Ntango ovandi oconspire mabe mpona kodétruire réputation ya motu moko x to y, zwaka ntango ya kokanisaka ke yo, est ce que toyebi ke bino bosisa baréputation na bino ya boteka mpo baa na bino susu bato te? Mais eza na bato oyo baréputation na bango baa nango besoin. Mais sikoyo yo, sikoyo ofandi, omoni ke eloko ya koloba na ye eza te, okomi ocréer bato Eh. po baya kodétruire motu mpo aza na réputation na ya na bana na ye oyo baya mpe. Eh. Bato aéduquer bana na ye, atangisi bango, lobi so batie mwana na ye na bana na yo, okotelemaka te kobala lelo ti lobi mokolo yesu aoya. Pesa moto abon respect ko, pesa ye respect. Kobokola mwana ya camarade na yo te, ya lipa na kwanga te. Pesa respect. Ngai ha. Et puis toza na mois de la femme en plus. Sokoma kaka ebosono, okokoma ebosono. Ik, progression Zéro. Zéro. Nga te. Ernest, zonga motu, kanisa. Nga te. Kanisa ata bolamu moko. Nayebisaka kaka bato ke nalingi. Basalela yo. Mais yo moko nano nayebisa yo te. Yo mona yango, ovandaka na Londres, ovanda. Ata kutu na Londres, toyebisa oyo yaya. Eh, ata na telefone na okomela yo. Nasubi. Eh, émission ya bana mikie mpenza. Bongo etourne makasi te, bosalisa bongo. Oloba na se, toyoka te. Ya mawa. Ma mingi omoni na rôle, lobi zela bapia ye rôle. Eh, o kuna yaka bongo, oleki, ofingi moto, bapesi yo rôle. Oh, po baofingisisa yo motu, yo mpona yo. Bato komona, zela omona. Eh, mambo ya soni, eh? Soni, soni. Koma okosakana na bino ntina niveau wana? Donc mpo opesanga rôle, fo nafingelo bato? Eh. Boni buzoba ko. Kindoki pene ezobima na poasa boye, longwe na deuxième monde, ekoma okoma na monde Ya ya vis-à-vis. Libanda boye. Wow. Eh. Nzambe ayoka mawa, Nzambe Nga te. akamba milimo na biso, mpo makambo oyo kote ekomeli. Kamuluko. Nayebisi yo, nga mpe na bapesa mbote te. Bote ya te. Émission esili.